Ma Mission TV, le miroir du monde. Moto moko akopekisa biso te mpo to réfléchir mpo na mboka. Moto akopekisa biso aza te. Soki oappliquer te, bana mboka oyo batangaki, bana Kinshasa oyo batangaki, balobi na yo: "Oh, mais bagouverneur ya kala balobaki mpo na makambo ya boye, baproposition yango yo mponi olandaki te." Bakosana mpe te, eza nde mboka na biso. Tolobi mayele oyo tozwi grâce na bino epanzana te, ekende na désordre te. Expérience oyo toza nango, totia yango na disposition ya gouvernement na biso, totia yango na disposition ya bandeko oyo baremplace biso, mpo bakala mingi te, sanza nyonso tobana obimisa oyo ya biso mokanda. Nous avons décidé, pour ne pas perdre cette mine d'or, de créer ce collectif. Ndenge tosangani awa eza mpo kolinga ekolo. Tolingi ekolo mingi. Bobimisaki misolo na bino mpo na kosunga biso, mpo na kosalisa biso ntango tozalaki bagouverneur mpe bavice gouverneur. Bana balek me butama bokolia tete baka ndangu na bayina ke na expérience, sadi bayina mesala mingi bete mpi bete ke na catégorie na. Ah, mpo na problème oyo, na mwa nda mayele tosalelaki, tomoni ke so bomeki oyo ekosimba bwachini. Batatu ne bamamu tudi tunuele mioyi eu. Mais mon collègue Ngoy Kassanzi, gérer au quotidien ne signifie pas que c'est vous le chef. Le chef, c'est l'éternel doyen que je suis. Voilà, je voulais que ce sourire-là sorte. Ma Mission TV, le miroir du monde. Honorables députés, honorables sénateurs, mesdames et messieurs de la presse, la cérémonie solennelle de signature des statuts et règlements d'ordre intérieur de l'ASBL collectif des gouverneurs honoraires de province, que j'appelle en sigle, va pouvoir débuter. Il sera question tour à tour de la signature en première position des documents portant statut et règlement d'ordre intérieur du COJEP ASBL. En ce qui concerne les statuts, la signature sera posée sur la 10e page des documents devant vous sur la table, alors que pour les règlements intérieurs, la signature devra être couchée sur la 20e page du document sur la table. Ainsi, tour à tour, qu'il me soit permis d'inviter respectueusement Son Excellence, Monsieur le Doyen, le gouverneur André Kimbuta Yango, président du bureau de l'Assemblée générale du COJEP ASBL, à bien vouloir passer devant pour. Tata, bamama, bandeko, bana Kinshasa, mbote mingi na bino nyonso. Ndenge tosangani awa eza mpo kolinga ekolo. Tolingi ekolo mingi. Bobimisaki misolo na bino mpo na kosunga biso, mpo na kosalisa biso ntango tozalaki bagouverneur mpe bavice gouverneur. Toyekolaki mosala yango, toyebi province moko na moko, mpasi eza wapi, bolamu eza wapi. Tolobi mayele oyo tozwi grâce na bino epanzana te, ekende na désordre te, tosangana mpo esalisa mboka. Ndenge tozali awa, bagouverneur na bavice gouverneur ya kala, bo touti obima ya kala mpe ya mboka, tosanganaki, todécider tosala association na biso, tobengana lopoto collectif na biso, lisanga oyo, mpo ndambo toyekoli, ndambo oyo tosali, expérience oyo toza nango. Totia yango na disposition ya gouvernement na biso, totia yango na disposition ya bandeko oyo ba remplacer biso, mpo bosangani epesaka nde makasi ya mboka. Yango lelo toye kosinye mikanda mayele oyo esalaka association eyebana na l'Etat, ndenge ekotambola, nini tokosala mpo bakala mingi te. Sanza nyonso tobana obimisa oyo ya biso mokanda, place totie masolo ya mboka na Kasai Oriental. Likambo nini eza kuna? Tolobi kaka likambo te, tolobi kaka pasi te, tolobi kaka bolamu te, topesi mpe nzela oyo babengaka solution. Mpona problème oyo, na mwa ndambo mayele tosalelaki, tomoni ke so bomeki oyo ekosimba, so bomeki oyo wana ekoki kosimba. Voilà lisanga oyo bato bazwa yango mabe te, bakosana mpe te. Eza nde mboka na biso, moto moko akopekisa biso te mpo to réfléchir mpo na mboka. Moto akopekisa biso aza te. Tokotia na disposition ya baoyo moto na mutu na nzela mosala na ye, oyo alingi atangi, oyo alingi appliquer. Soki oaplike te, bana mboka oyo batangaki, bana Kinshasa oyo batangaki, balobi na yo: "Oh, mais bagouverneur ya kala balobaki mpo na makambo ya boye, baproposition yango yo mponi olandaki te." Biso tozosala yango mpona ekolo, tozosala yango partout na mikili nyonso ya poto. Baoyo balongwaka, basaka ya baexpérience minene, batikaka babuku ya lokumu oyo baninga mpe bakobwaka lisu na kati. Merci mingi na bana Kinshasa na ndenge bolandi biso, na bana Équateur na ndenge bolandi biso. Bwachini. Batatu ne bamamu, tudi tunwele mioyi. Eu nsangilu wa banguvena badi bavua mu nkuasa bashiya nkuasa. Nunku tudi bangata mapangadika a kusangila mu nsangilu eu. Nunku bua kuenzela ditunga mudimu, tuvua benze mudimu, bituvua benze bimpe bidi koko, bituvua katuyi benze bimpe bidi koko. Nanku bituvua katuyi benze bimpe to, tudi bamanye bua tshinyi katuvua benze bimpe to, ne bidi bituambuluisha bua tetu kuleja badi batupingana ne badi benze mudimu mu bukalenga bua ne katuvua benze bimpe bua tshinyi, longololayi apa, longololayi apa. Nunku hatuvua benze bimpe, tuleje bakuabu bua ne bamone ne tuvua benze bimpe mushindu kayi. Nunku tudi bikale ne nsangilu wa bena meji bavua balombela ma province, bamanya malu a bukebikebi, malu a kulama bantu ne bintu biabu. Nunku dituku dia lelu tuvua basangila bua kutua biala ku mu mikanda ya bibungu idi babikila mu mfualansa ne statut. Nunku tuatu biala banguvene bonso bandi bamona muaba eu, bakuabu mba ministre, bakadi ba ministre, kadi bavua benze mudimu wa bunguvene. Nunku tudi batua biala bua ne nsangilu wetu ikala mumanya kudi mbulamatadi. Nunku kanuikadi mua kudiela meji hatudi tusangila bonso nunku eu to, tudi tusangila mu tshisumbu tshietu atshi ya banguvena bashiya nkuasa bua tetu kuteka kuhesha bantu badi mu bukalenga ne badi benza mudimu, kubahesha meji a tshia kuenza bua ne ditunga dietu dia Kongo diye kumpala. Tuasakidilayi. Bapapa bampangi ya luzolo, matondo mingi na beno. Bubwai betu mesala kifunda ya beni imona ya betu mekwisa bubwai na kusigner acte constitutionnel ya betu bete binga statut, ke kimvuka ya bancien gouverneur ti ba vice gouverneur ya nyonso mesala à travers ba province na betu 26. Ngango ina ke na bo ya motina bo mesala expérience ya bamvula mingi ometuba nde betu lunga kulosa yo na masave Congo kele bwala ya betu banso bet pes kutula mayele na betu na république. Sambo bayaki kwisana nima na betu, botala kima inke betu mesala kana boke na ba difficulté, bokwisa ko consulter ba doyen, ba gouverneur ya bomisala ba 26 provinces nyonso to. Donc kana secret kele sam na kuzaba motini bwala eme salama yo me diriger pendant ba mvula nyonso to recours na betu ke na ba gouverneur bantu ya nyonso to belikela na komona wa bomesala mingi eboke na ngangwa mingi, boke na experience. Experience ina betu fe baka na bo ka motini mosi betu ke baka na société na bambuta bete bete ke na bankaka, bapapa, bamama, bana balek me butama bokwenda tete kubaka ngango na bayina ke na experience, c'est-à-dire bayina mesala mingi bete mpi bete ke na catégorie na yo yina ben mona yo bonso kima mwasi ya imbi ve mais bete mekwisa samu na ko apporter mpe ditadi na bete samu na kotunga bwala na beso République démocratique du Congo talantina bete bete mesangana wa et bete mekatoka ko signer acte na ya statut que désormais kana problème quel ya metala expérience ya kusosa kuyeba ntini bwala na beto na ba province yo tambulaka bo fait ko recourir na beto tala nyonso beto bama déjà na bambuta ya meluta na ntwala na munu beto kena kima kaka ya kutuba ve bete son benu. Merci mingi bubu ya bene beza ba déjà que structure moskele ya ba ancien gouverneur ti ba vice gouverneur élu. Merci mingi. Vous avez situé les cadres puisque vous avez déjà parlé des anciens gouverneurs. Je confirme que les personnalités que vous voyez ici sont des gouverneurs et vice-gouverneurs honoraires. Sont des citoyens congolais. Il y a également une citoyenne qui s'est excusée. Ce sont des citoyens congolais qui ont servi la République démocratique du Congo. Voilà. Nous avons réfléchi et avons décidé de nous constituer en collectif pour garder ces disques durs qu'on appelle le Congo. Nous avons eu à gérer les différentes provinces et la capitale de la République démocratique du Congo. Nous avons donc une expérience et une expertise. Nous sommes donc condamnés à servir notre pays et à mettre à la disposition de nos concitoyens cette expertise, voire cette expérience. C'est pourquoi avons tous décidé de constituer ces collectifs. Et aujourd'hui, pour le rendre officiel, nous venons de signer le statut et le règlement d'ordre intérieur de notre collectif. Symboliquement, c'est un grand coffre-fort qui détient tout de notre République démocratique du Congo. Si nous sommes écoutés, si on nous utilise, nous savons bien que nous avons des différents bilans. Il y a des points de secteur où nous avons échoué, où nous pouvons nous justifier pourquoi d'ailleurs cet échec. Mieux vaut échouer pour corriger et améliorer que tout prétendre. Mais ici, vous avez de grandes personnalités qui ont cette expertise, qui ont essayé de travailler dans ce pays, qui ont réalisé de grandes choses, de petites choses. Et nous avons décidé, pour ne pas perdre cette mine d'or, de créer ce collectif. Voilà la raison d'être ici. Je vais me faire compléter par le président du collectif, le conseil des fondateurs, excusez-moi. Je vais me faire compléter par le président du collège des fondateurs. Le président du collège des fondateurs et le secrétaire exécutif de ce collectif, celui-là même qui est appelé à gérer au quotidien notre association. Mais mon collègue Ngoy Kassanzi, gérer au quotidien ne signifie pas que c'est vous le chef. Le chef, c'est l'éternel doyen que je suis. Voilà, je voulais que ce sourire-là sorte. Merci. Voilà tout ce que j'avais à dire. Cette occasion pour annoncer à l'endroit de tous les collègues, anciens collègues gouverneurs et vice-gouverneurs, que le collectif des gouverneurs honoraires de la RDC est ouvert à tous ceux qui ne sont pas ici présents. Tous ceux qui ont exercé les fonctions de gouverneur à partir de 2007, ceux qui ont été élus, sont concernés par ce collectif. C'est un collectif de gouverneurs élus de la RDC à partir de la première législature. C'est donc précision que nous voulions apporter à l'endroit de ceux qui ne sont pas à Kinshasa, ceux qui seraient par exemple en voyage ou ceux qui vont suivre ce message, ils sont les bienvenus pour que nous soyons au grand complet et que l'union faisant la force, leurs idées puissent venir compléter les nôtres pour que nous offrions à la République ce qu'elle attend de nous. Merci. Autre détail que j'aimerais ajouter, les gouverneurs non élus, qui n'étaient pas élus, parce qu'il y a les gouverneurs honoraires, mais qui n'étaient pas élus. Ils sont tous aussi, ils peuvent être membres, parce que nous avons les membres cofondateurs, nous avons les membres effectifs, nous avons les membres adhérents et sympathisants. Donc, ils sont la bienvenue. Tout le monde est la bienvenue ici. Tout celui qui a exercé la fonction de gouverneur. Même les commissaires spéciaux. Merci. Asante wa ndugu wa dada ambao watatufata katika pembe ine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ni muungano wa wale walioongoza nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani jimbo 26. Vile mnavyotuona, tumeamua kuweza kukutana ili tuunde kikundi ambacho kitaweza kusaidia nchi yetu ya Kongo, kwa sababu moja kati yetu aliweza kuongoza sehemu moja huko vijijini, na tunakuwa na ujuzi mkubwa sana wa vile vitu ambavyo vinaweza vikasaidia nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tulisema hii ujuzi ambao tunayo sisi sote haiwezi ikawekwa kwenye viwanda ama haiwezi ikapotelea hivi bila kukusanywa fasi moja, ili nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo iweze ikashota hata kitu kidogo ambacho kitakuwa faida kwa Kongo nzima. Hiyo ndio shabaha kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa kuungana sisi kama magavana ambao tuliongoza hii Kongo, tuweze kuwa na mafikiri ambayo tutasaidia wale waliotugomboa na pia hata wakuu viongozi, kwa sababu siri ya nchi ni ndani ya vichwa vya hawa watu. Kila mmoja wetu ana siri ambayo inaweza kusaidia nchi kuweza kuongoka kutoka katika hali ilivyo leo, ili kesho na kesho yake watu watambue ya kwamba kuna watu ambao wana ujuzi waliweza wakasaidia. Kwa hiyo tuko tayari sisi kama magavana wa zamani kutia ujuzi wetu kwa mafaa ya nchi yetu. Kila ambaye atataka, sisi ni tayari kwa kuweza kumsaidia. Sisi kikundi cha kipolitiki, sisi ni watu ambao wanaungana kwa kuweza kupeana mawazo, kwa kuweza kuangalia ni nini ambayo mmoja kati yetu anayokuwa ni ya faida kushinda mwingine, alafu tutie pamoja, tuyachange na tuweze kusaidia nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi ni wababa, sisi ni wamama, sisi ni vijana, sisi ni wazee, lakini ndani ya kichwa sisi ni vijana. Asanteni. Ma Mission TV, le miroir du monde.